Amen. Na pamboli nzambe na kumisi nzambe na poka yo. Bien aimé, toye lisusu na présence ya nzambe ka lolenge papa na biso alobaka na chaque pokwa tosanganaka ezali mpona kosala maseki te toyaka te mpona kosala radio Moïse ti non toyaka mpona koluka président oyo aza kosala biso bolamu. Amen. Amen. Nzambe ezali mpona tokumisa nzambe yango wana na lombango na osenga na biso toleka na kozwa position ya koeleve nzambe oyo abateli biso, nzambe oyo apesi biso makasi. Laisse-moi vous dire, bien aimé, tangu tolobaka koadore nzambe, bien aimé, kovanda ezali position na biso te. Tangu za koadore nzambe na kovanda yango te Bible eza koloba na biso. Amen. Amen. Kovanda ezali pona mokonzi. Biso tozali bakonzi te, yende aza mokonzi. Lokola mokonzi, bien aimé, il y a une seule position, il y a ma position belé, bien aimé, pas une seule, mais okoki kotelema pona koadore nzambe, okoki kofukama pona koadore nzambe, tout comme okoki kolala na mabele ndenge olingi, mais kovanda, bien aimé, na bondeli yo na bolingo nzambe. Kovanda te pona koadore nzambe. Luka position nyonso okoki koluka, mais longwa na position ya kovanda. Amen. Amen. Tozongisi bongo makanisi na biso epai na nzambe. Tokopesa nzambe merci pona o nyonso asali biso, bien aimé. Tokopesa nzambe merci parce que abateli biso kobanda tongo kino pokwa nayokaka pasi mingi tango mondimi bazoloba na ye apambola nzambe mazoyeba maloba koloba na nzambe te, bien aimé. Nzambe o aza bolingo kanisa yo moko banda tongo na mukaki, bien aimé, pema ozopema nango ya opele. Laisse-moi te dire, bien aimé, lelo tozomona na hôpital batu mingi baza na kata hôpital, bien aimé, baza kokufa po bazangi moyen de respiration, bazotia bango respiration artificielle, bien aimé. Soki balobi bataxe yo bapesa yo mutu ya nini okofuta po ozwa pema wana, bien aimé, nakanisi okoka kofuta yango te. Tika na yebisa yo, bien aimé, na pokwa ya lelo nzambe oyo abateli yo, nzambe oyo apesi yo vi, apesi yo bomoi, apesi famille na yo bomoi, bien aimé. Banda tongo etanaki oyoki sango mabe te, oyoki sango ya liwa te, oyoki sango ya maladi te na famille na yo. Tika ete, bien aimé, tozwa sous position ya kozongisa matondi pa ya nzambe wana. Tobondeli nzambe na kombo na Yesu Kristo mokonzi. Nzambe na nguya na pamboli yo lisusu nzambe. Na pamboli yo pweto za malamu Yesu. Na pamboli yo pweto wa bolingo nkolo na nguya. Mosusu azali te nzambe oyo apambolaka na mosusu azali te oyo apesaka vinkolo. Kumisama na o lisusu nzambe. Kumisama na o mokonzi na lola. Nzambe nani akokani na yo? Nani akoki kosala makambo osalaka nzambe? Makambo nyonso osalaka ezalaka malamu. Oyo nyonso osalaka nzambe ezalaka bien. Nani osala eloko ya mabe te nkolo. O nzambe na omona lisusu na ebandeli ya mokili. Ntango ozosala mokili nzambe oyo nyonso bandaki kosala nzambe ozalaki kokontemple yango epe ozalaki koloba oyo eza malamu. Oyo nyonso osalaki nzambe ezalaki malamu. Kobanda na mokili kino na suka nzambe nyonso osalaki ezalaki malamu. Eloko ya mabe epai na oyo ezalaka te nkolo. Yango wana pokwa ya lelo nzambe naye kombuka suma borongo na ngai nkolo mpona koloba na o merci, mpona koloba na o merci nzambe na oyo nyonso osali mpona ngai. Merci nzambe parce que yo batelaki ngai, obateli mwasi na ngai nzambe, obateli bana na ngai nkolo, obateli libota na ngai nkolo, obateli bandeko na ngai nzambe bisika nyonso bazali nkolo. Nzambe na komisio oyo ete nayoki sango mabe te nzambe, ni na entourage na ngai ni na libota na ngai nzambe, yo oza na contrôle ya nyonso nzambe. Il n'y a que toi qui peux le faire, Seigneur Dieu. Yaka yo mutu osala ngo nzambe, yana mutu mosusu te nzambe oyo akoki kosala makambo osalaka. Makambo yo osalaka nzambe elekelaka bato oyo nyonso osalaka nzambe so mutu atali alobi waw nzambe nyonso osalaka moto efakamwa kolo
nanu sala eloko te oyo moto akondima te nyonso osalaka moto andimaka nkolo yango nalobi lokumu ke mosanjole ezonga pai na yo ozali nzambe oyo abongi na nguya nzambe oyo abongi na nyonso nkolo napesi yo bolingo na yo nzambe ya suka te bolingo na yo nzambe ya suka te yo oyo ndimaki kotika bokonzi na yo kokita na se mpo na kokende ekulusu komema masumu na ngai yo oyo oyebaki lisumu te ondimaki okoka lisumu mpo ngai nabikisama merci seigneur merci kolo merci mpo toza malamu merci mpo toza bolingo nani wakopesa oyo kopesaka nzambe moto akopesa sa te moto akopesa pema oyo asa te nzambe nakumbisi yo mpona pema na bomoi nakumbisi yo mpona bolingo na yo nzambe napamboli yo lisusu amen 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 bien-aimé na ntango oyo toleka sikoyo na kosenga bolimbisi epai ya nzambe bien-aimé totambolaki tokanisaki makanisi na biso ezalaki au contraire na oyo ya nzambe bien-aimé okanisaki mabe olobaki mabe monoko ebetaki libaku bien-aimé eloko kaka oyo nga nayebi oyo eleki pardon liboso na nzambe ezali te bien-aimé tika nayebisa eloko moko ntango so oyebaka te notre Dieu le Dieu que nous servons il est faible en pardon il est faible en pardon bien-aimé so osengi pardon pa ya kolo ata masumu na ezalaki motane ekoma pembe lokola neige yango na osenga yo bien-aimé tokende sikoyo kotika kosenga bolimbisi epai ya nzambe na biso tosenga bolimbisi epai ya kombo ya kolo na biso tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo wi mokonzi na lola napusani so liboso na yo nzambe pusani so pembeni na yo nkolo na ye komiki sapuna koloba bolimbisi nzambe oui la Bible me dit le pardon c'est une force qui libère yawe na ebete liboso na yo elo moko resistaka te na pardon yango nkolo so na pusani so liboso na yo nzambe na ye koloba bolimbisi na ye koloba pardon papa kwetu yo ozali mokonzi nzambe moto talimbisaka ezali yo moto apardonaka ezali yo nzambe soki yo kitisima wana ote epai na nga nzambe oyo akokitisa ngo azali te soki olimbisi nga nzambe moto akolimbisa nga azali te nzambe nabetaki libaku monoko na nga elobaki nzambe monoko na nga egangaki esalaki makambo oyo ekoki kosala te yango nzambe liboso na yo na yesu koloba pardon na yesu koloba pardon papa nzala na mawa na nga nzambe aie pitié de moi Seigneur aie pitié de moi Père de gloire soki nasumukaki nzambe yo olimbisa nga yo soki nalobaki mabe nzambe elimbisa ngai kotala mabunga na ngai te kolo pamba te liboso na yo nzambe nazali moto na ngai liboso na yo nzambe na moto na masumu eloko oyo nzambe nakosenga epai na yo ezaka pardon eloko nakosenga epai na nzambe ya bolimbisi eloko eki bolimbisi ezali te kolo moto akolimbisa so olimbisi moto akosala yango napusani liboso koloba pardon nzambe limbisa ngai nzambe limbisa ezali nzambe pardon kolo na ngai amen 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 bien-aimé naosepela ndenge ozobondela libondeli na yo nzambe aza koyoka yango nkolo na ndimi ete mabondeli na yo eza kokoma epai ya papa na ntango oyo bien-aimé tobelela sikoyo le sang de Jésus le sang qui purifie bien-aimé yani eloko mosusu te sokolaka eyaka makila na Yesu tobikisamaka na makila na Yesu nde tekovraka biso yango soki tobelela makila na Yesu eyeba kocouvrir biso makila na Yesu eyeba kopurifie biso makila na Yesu eyeba kolave biso tobondeli na kombo na Yesu Kristo les écrits de Nazareth Seigneur nazobela makila na yo banda kosukola bomoi nanga Seigneur makila na yo Seigneur makila banda ko purifier corps âme esprit nanga Seigneur makila na yo banda ko sanctifier nga na butu lelo Seigneur makila na e justifier nga e ganga likola bomoi nanga Seigneur makila na e rendre invisible Seigneur na butu lelo makila e kota isika na so lisumu avanda kazwa ki esika na kota makila na yo makila na yo Seigneur e sanctifier nga na butu lelo makila na yo justifier nga na butu lelo
makila na yo ekanga likolo bomoi na nga Seigneur makila ebanda kokota na mai na misisa na bavene na nga makila ebanda kojustifie nga na butu na yo makila ekota Seigneur ebanda kolongola makila nyonso ya réclamation ya botata ya bomama kati na bomoi na nga Seigneur makila na yo eganga koleka makila ya belle na nga le sang de Jésus. J'invoque le sang de Jésus, le sang de purification, le sang qui guérit, le sang qui donne la vie. Ah oui, makila na onde makila na onde makila na yo Seigneur emema changement la vie na nga esuko la vie na nga Seigneur esuko la corps âme esprit na nga makila na onde makila na onde na makila na bombo ya bandeko na ngai na makila na nzambe na bombo ya liboso na nzambe makila na sape na bombo ya frère sœur na nzambe o nyonso makila na yo Seigneur nazo sopela na sengi le sang de Jésus et ba kupri et ba kubomba biso lisusu nzambe eza kama makila na yo nde mutu eza kama makila na yo nde mutu oui il y a que le sang il y a que le sang de Jésus qui efface les ordonnances qui nous condamnent Yahweh makila na yo nde evita biso kama makila na yo nde yango nde kopamba biso na butu na moi Seigneur makila na yo bomba biso et rendre biso invisible Seigneur tokotambola na ba prince na mituka Seigneur tozala couvrir dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth Seigneur makila na yo eganga na butu lelo Seigneur et couvrir biso bomba biso Amen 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 Natango bien-aimé toleka na opelela le Saint-Esprit de Dieu. Sans le Saint-Esprit nous ne pouvons rien. Somo limo santa zate nyusu tokosala ezali charnel nyusu tokosala ezali pamba yango wana sikoyo tobela molimo mosantu toningisa molimo mosantu aya na biso po Yesu aloba soki akei mosantu o nyonso molimo tokosala ezalaka mpona komisa Yesu yango wana tobela Saint-Esprit de Dieu tobela molimo mosantu molimo na nguya molimo oyo esunga molimo oyo yebi bozindo ya nzambe molimo oyo yebi baposa na biso molimo oyo ezwaka baposa na biso mbemaka ya papa tobelela Saint-Esprit de Dieu tobondeli na kombo na Yesu Kristo oui Saint-Esprit de Dieu l'Esprit de la vérité l'Esprit de sainteté nabelela yo molimo mosantu nabelela yo Saint-Esprit nabelela yo viens encore manifester dans cette prière. Viens encore manifester dans cette prière, Saint-Esprit de Dieu. Car la Bible me dit, là où deux et trois personnes réunies dans ton nom, tu es parmi eux. Nous sommes plus que deux, nous sommes plus que trois. Nous en Saint-Esprit de Dieu. Appelez la nous pouvons rien faire. Seigneur, nous avons besoin de présence, Seigneur, Seigneur, on a prié, il y a la présence, et se manifester. Nous avons besoin de toi. Sans toi, nous pouvons rien. Sans toi, Saint-Esprit, nous ne sommes rien. Sans toi, Saint-Esprit, nous sommes et là, il côté. Dieu se trouve la Saint-Esprit de la vision de l'autre côté. On va trouver la Saint-Esprit. Obéir la Saint-Esprit. Montre-toi Saint-Esprit. Montre-toi Saint-Esprit. Montre-toi Saint-Esprit. Nous avons besoin de toi. Oui, nous avons besoin de toi, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, manifeste-toi, manifeste-toi, Saint-Esprit de Dieu, manifeste-toi, Saint-Esprit. C'est toi qui donne les révélations, c'est toi qui donne les révélations, c'est toi qui connais la profondeur de Dieu, c'est toi qui connais nos besoins, c'est toi qui as le parfum de bonne odeur de notre Seigneur. Et on a appelé la haute, appelé la molimo vérité, molimo na yo Seigneur, banda kozinga biso, ekita Seigneur, présence la ange na yo, va se manifester, que ta présence age. Oui, tozobelela, tobenga yo lisusu Saint-Esprit de Dieu, tobenga yo Saint-Esprit de Dieu, sala kati na biso Saint-Esprit, sala kati na biso Saint-Esprit, oui, kotika te Saint-Esprit, de
te dominer, kotika te Saint-Esprit te dominer, oui, manifeste-toi Saint-Esprit, que ton esprit nous avons besoin de toi, besoin de Dieu, nous avons besoin de toi, manifeste-toi, agis, tout ce que nous allons faire, c'est pour honorer notre Seigneur Jésus-Christ, tout ce que nous allons faire, c'est pour louer notre Seigneur, oui, Saint-Esprit de Dieu, oui, Saint-Esprit de Dieu, appelez là où nous sommes, appelez là où yo oyo sala yo oyo sala kamonimo yaka kosala yaka kosala na vina nga Seigneur yo ndo yeba kosala yo ndo yeba kosala moko na moko oui sala kati que ta présence règne, Seigneur. Que le Saint-Esprit Seigneur, la prière, il y a le nom. Seigneur, j'ai besoin de ta présence dans ma vie, Seigneur. Yahweh, Amen. Amen. Merci na yo tuzo bondela ntambe. Na tango oben okende kotinda moto. Bisika nyonso banguna na biso batelemi. Bisika nyonso benemi batelemi. Ba oba olinga kobundisa musala oyo. Ba oba zolinga kobundisa etonga oyo. Église ya Porte de Brebis bien-aimé. Bisika nyonso bazali. Otindela bango moto. Bien-aimé, il n'y a pas que bango. Même dans la famille, nayo, ozana binemi mususu batelemi bien-aimé. Baluka bola, baluka mabekat nayo, baluka bola munayo te. Balinga munayo zo souffrir, balinga munayo zo nyo kwa ma bien-aimé. Maintenant to telema, to tinda moto, bisika nyoso bazali. Dans tous les 4 points, bisika nyoso bavandi na botet na bango, to tinda moto, to beleli moto na ensemble. Seigneur, nous avons la moto la différence. Il y a de la kilbo Zamba babali. Seigneur, moto ya bien ça la différence. Yahweh kali sake telia za nzamba solo. Seigneur, nous avons la moto ya molimo na yetu kana butwa le Seigneur. Yahweh moto na kopela la porte de Brebis. Seigneur, mon Dieu, nous sommes la etonga o. Kwa zotele la vision au Seigneur. Kwa zotele la bonne. Aza na nord na sud na est na ouest. Aza la moto tomoba. Seigneur, moto na kopela ici. Onyo tsaluka zambe obundisa ministère onyo tsaluka zambe obundisa etonga onyo tsaluka zambe obundisa mumosali na yo nkolo bisika nyonso bazali otindisa bango moto na moto na yo lekusa moto na yo lekusika moto na yo lekana moto na yo lekosika bango na ko abe
motonga oyo na bamaloba ya mabe na bamemonaza mabe nyonso atolema motonga oyo Seigneur atelemela na yo Nzambe moto ya molimo mosantu ezalisa ekili Seigneur que le feu du Saint-Esprit ebanda koplanda ebanda koatake bango bomba moto ya babombe moto ya différence Seigneur ezalisa bango kimia yawe motu nyonso atelemela vilanga quelque soit na botata to na bomamanga oyo azotiona libili mponga na kota oyo alingi mpe na sepela na mona esengo Seigneur moto oyo ezalisa ekili goliate nakata ndako na otinda moto nakata kwa ndako na otinda moto moto ezalisa bango kimia moto epela na bavina bango mai bakomele koma moto bilei bakolie koma moto Seigneur moto epanza bango baloba monoko moko te mekili na bango epanza na makita na bango epanza Seigneur moto epela na prière ya lelo nasengi moto na yo Seigneur moto epela na bia moko wayo kolinga yo Seigneur moto na ndako na ngepe Seigneur que le feu du Saint-Esprit moto bandakopela na ndako nanga na salle de bain na moto moto bandakotumba esprit no Seigneur komenase chaque année ozo menase bia mwana nanga ozo menase bia mobali nanga ozo akolukanga ozo akomenase bia nanga Seigneur moto na nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimé, tuko tobondela totika maloba na Nzambe kati na maboko na Nzambe po Bible eloba na biso mutu akobika kaka mpona kwanga te kasi na maloba nyonso ya Nzambe yango totika maloba oyo kati na maboko na ye totika parole de Dieu na maboko na ye po Bible elobi nyonso ekoleka biloko mokili ekoleka bilamba na yo ekoleka baversate ekoleka bagouti ekoleka mais la parole de Dieu ne passera jamais. La parole de Dieu est au lekata mokolo moko te bien-aimé ata lelo nyonso eleki ata nyonso ekei mais liloba na Nzambe ekotikala seko na seko yango totika maloba oyo na maboko na Nzambe toyesa Nzambe apambola maloba na ye apambola motei oyo atie na sapoko ya lelo oyo akolesa biso bilei na bomoi tobonde bongo na kombo na Yesu Kristo. Jésus-Christ de Nazareth, Yahweh de Kotika Mumbuno, entre deux saintes mains. Oui, la parole ne passera, mais la parole de Dieu ne passera jamais. Yahweh ilobanao elekakate ilobanao etila sekata mkomokote mwana na pambola litu ngomba o mala David aloba arane moto balobina kena ndapa oh aibi tena ndapa yo bezala kuzali ebi que c'est la parole qui est dans l'église mwana Nzambe na pambola na pambola kete Nzambe pambola utei oten kobalelo oui avec Nzambe banyo seko kutumika Nzambe ko kubutu pai ko mabani era mabani
puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Colonel. Amen, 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 amen. Amen. Amen, amen, amen. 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 Zamba pambola biso. Amen. Oui, bien que Amen. au banda conférence na biso lolu bien aimé. Amen. Amen. Bolanda kilobi motei na biso papa Dede ateyaki biso na maloba kitoko apesaki biso maloba kitoko na Nzambe topamboli Nzambe mpona yango na yango sans plus tarder bien-aimé naozongisa matonde pa ya Nzambe oyo apermettre lisusu na poko ya lelo tokokutana lisusu ngai na bino na putu ya lelo nazongisi lokumu mpa na ye kande mama na biso alobaka bien-aimé soki tolekaka liboso mpona kopesa bino maloba Nzambe eza teke mpo biso toleki bino eza kaka nzoto moko oyo tozosangisa mosusu aza liboko mosusu aza liso mosusu aza lokolo ezosala nzoto moko ya Kristo nyonso maloba tokoloba bien-aimé eza mpona lokumu na Nzambe eza teke mpo biso toleki bino to mpo biso toza soki ndenge nini eza ngolu mpo Nzambe asali ke tokoka kokutana liso na poko ya lelo nazongisi susu matonde epai ya papa na biso Moïse oyo apermettre ngai lelo nakoka lisusu kopartage maloba oyo na bino elongo. Amen. Amen. Bien aimé. Amen. Boyebi programme na biso boyebi ke toa na retraite thème na biso ezali la repentance yango wana ezali thème na biso ya retraite na biso ya 7 jours toza nango tobandaki yango lobi na butu et puis tozo continuer nango ekosila ti moko na poso Nzambe apambola moko oyo azwi temps ya kokota kati na conférence oyo atiki misala na ye atiki makambo na ye azalaki nango atiki mbetu na ye oleki alala mais asepeli kopartage maloba na Nzambe. Thème na biso ezali la repentance mais sous thème na biso ya poko ya lelo bien aimé ezali la vraie repentance. Amen. Amen. La vraie repentance bien aimé ezali nini bandimi mingi na mikolo ya lelo bakanisaka koyapa ya Nzambe kosenga bolimbisi to koluka ngolu epai ya Nzambe yango nde ekomema bango mpona kokota na bokonzi ya likolo. Bien-aimé, laisse-moi te dire, eza te mpo yo oyepa Nzambe mpo okoti église to okoti prière mpo obondeli elongo na papa Clotaire obondeli elongo na papa Moïse yo obondeli elongo na papa Dede yango nde kosala ke yo okota na bokonzi na likolo. Non, laisse-moi te dire bien aimé, il y a des principes oyo Nzambe asala mpona kokota na bokonzi na likolo. Amen. Amen. Bokonzi na likolo mpona kokota yango bien aimé akota kaka te mpo yo sangani na biso na prière mpo yo lelo ye na prière otambeli na biso bien aimé yango nde opesa yo accès ya kokota na bokonzi na likolo. Non, il y a des principes oyo balandaka mpo emema yo na nzela ya kibokonzi na likolo bien aimé bakotaka kaka bokonzi na likolo mpona esengo ya kokota te. Amen, amen, amen. Amen. Bana na Nzambe mingi toza komona bien aimé azosala makambo oyo na miso ya Nzambe esepelisa Nzambe te. Mingi bazosala biloko oyo Nzambe azosepela nango te. Toa na confinement bien aimé bientôt bakodéconfiner biso bientôt bakotika biso bien aimé après confinement wana après kolongwa na confinement qu'est-ce que tu vas faire?
lelo nini ozokana sala to totali na ba réseaux sociaux tomona ngo lelo yo connecté comme biso mobulu tozokoka se connecter pourquoi parce que mutu nyonso lokola balobi confinement batu nyonso bamoni lokola fin du monde ye bakanisi mokili ningi kosuka mutu nyonso aye komipesa pa nzambe amen amen Amen. Abosani ke yango eza fin du monde te yango eza kaka ebandeli ya milulu ebandeli ya makelele ya fin du monde ya fin du monde te bien aimé qui vous a dit que ya fin du monde ya fin du monde te bien aimé amen Amen. mutu Amen. nyonso akomi kobanga masumu mpo aza konfine na kati ya ndako mutu nyonso akomi kokima kotala pichu mpo ye alingaka mingi pichu akomi kobanga pichu mpo azomona lokola asalaki komona pichu mokili kokufa te bien aimé mokili nano ekufi te bien aimé amen tikanga nayebisa yo nayeli yo maloba kitoko na poko ya lelo oyo ekobikisa bomoi na yo bien aimé eza kaka confinement te yango ekotinda yo oya na présence ya nzambe eza kaka confinement te bien aimé mpo balobi corona eye oyo lobi papa na so moïse alingaka mingi kombango te abengango kuruna soki komuna soki kombo Comprende. lokola eye yo komi kobanga olobi te tika nazonga na makolo ya nzambe nazonga na présence ya nzambe parce que corona eye non bien aimé ce n'est pas ça eza yango te mute okoti wana bokonzi ya likolo bien aimé nayeli yo sango malamu naye kaka mpona kotikisa yo naye mpona kolakisa nzela oyo ekomema yo na bokonzi ya likolo Amen. men ezala teke lokola balobi ke tovandi na ndako nazomona bareseau sociaux etomboki bien aimé nasekisaki mama tabita moko mosusu naki omona moninga moko alingaka même pas koyoka lisolo ya makambo ya nzambe so ozobetele masolo ya makambo ya nzambe ye aza koseka yo aomona lokola ozosakana me namoni ye na kati ya Facebook aza kolanda mateya e aza kokomante mateya na lobi nzambe lokumu nalobi ke ezala kaka mpona confinement te ezala pe mpona libela te nini amen yo mwana na nzambe olingi kosala makambo oyo esepelisa nzambe te bien aimé lisumu yango nde epekisaka moto mpo amona bokonzi ya likolo amen Amen. ntango yo ozokangama na masumu olingi kolata masumu lokola elamba na yo olingi kotika mabe te à chaque fois okosala mabe à chaque fois yo wana bakoloba no mama prière oye amen amen alléluia amen alléluia amen tu crois que nzambe aosepela na yo bien aimé okanisi ke nzambe azobetelo maboko nalobaka ngo ntango nyonso nzambe na biso alaka na motema te aoyokela motu mawa alobaki mwana nga mawa moïse mawa moïse mpe nazosouffrire te bien aimé nzambe te nzambe na biso aza nzambe ya baprincipe bien aimé il faut kota na kati ya principe ya nzambe mpo oyeba nini nzambe alingi amen Amen. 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 tolela ele nyonso bien aimé tolela tosouffrir makambo ezosimba te oganga oloba papa nazosala boye ezosimba te bien aimé okanisi ke nyonso eza kaka diable moto asalaka yango amen Amen. Amen. bien aimé nyonso ekomelaka biso eza diable te laisse-moi te dire aujourd'hui so nzambe alobaki dans toutes circonstances tokumisa ye ayebaki le pourquoi Amen. mais eza lipa mosusu ekokomela yo nzambe apermettre ekomela yo parce que ozotambola mabe amen Amen. Amen. parce que ozotambola na kobanga nzambe te amen laisse-moi vous dire bien aimé un jour nzambe afandi
na likolo na baange basala réunion na bango diable awutaki soki wapi aza koya azobeta siflet na ye mpona eza ngambo na bible te mais na imagine il faut ezala yaki ate liboko na poche azobeta siflet tranquille malembe nzambe amoni ye atuni ye abisa to wuti wa babi nzambe na wuti kotambola na mokili abi omoni mwana na nga Job oyo apasaka ngai amen abi omoni mwana na nga Job oyo abangaka nga bien yoka nzambe azoloba omoni mwana na nga Job oyo abangaka nga yo nzambe asalobake mwana na nga abangaka ngai mokoni nzambe asabengi yo mwana oyo abangaka ngai oli kotambola na masumu oli kotika masumu te masumu elata yo lokola eloko mosusu bien aimé. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Satan ebisi nzambe alobi namoni mwana na oza me soki abangaka yo yoka abi soki abangaka yo ezali mpo yo batelaka ye na biloko na ye amen. So nzambe abatelaka mpo na biloko na yo amen. Nzambe abatelaka yo na biloko na yo soki abatelaka mpo na biloko na yo gloire à Dieu. Mais soki nzambe abatelaka mpo te na biloko na yo bien aimé, laisse-moi te dire ena moyen moko oyo ekosala te nzambe abana obatela yo na biloko na yo amen. Ezaka na nzela moko na nzela ya repentance bien aimé, na nzela ya repentance ya masumu oyo ekosala te nzambe abatela yo na biloko na yo. Mais quand on parle de repentance bien aimé, tolobaka repentance oui okoloba est-ce que ça aux autres n'en fait repentance ya solo parce que yo ozotambola le lobo bimi na Pierre lobo bimi na Jean lobo okunoke na Mado okozongo olobi te nzambe olimbisa ne kanga nakeleka po loka nzambe yango lokola soki osali no mato ye kaka nzambe elimbisanga alimbisi yo likambo te bien aimé. Continuez à faire ça. Mais la Bible eloba na biso la vraie repentance yango ndezo mema biso na nzela ya likolo. Amen. Moko yesa koya oyebi te bien aimé. Lelo ke yo sali mabe lobo zongo sengi pardon. Kasi mukolo okende pe osala mabe yesa ekutu pe kana mabe wana otikali na mabe wana bien aimé. Amen. Tozo bongo mikanda na biso na Luc 15 verset 7 amen. Namoni mite mepete lobi tozo tanga Bible te makambo nini oyo lezo lira biso amen. Tozo bongo chapitre nango 15 verset 7. Yokande Yesu aza koloba bien aimé. De même, je vous l'ai dit, il y aura plus de la joie dans le ciel. Et à Luc chapitre 15, verset 7. Non, Luc 15, pardon. Luc 15, oui, et verset 7. Verset 7. Amen. Oui. Ok. Natangi maloba ensemble. Amen. De même, je vous l'ai dit, il y aura plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se répand que pour 99 justes qu'on n'a pas besoin de repentance. Amen. Amen.